Héritier akosatanga na soutien moto te. Héritier, déjà il a vécu l'époque, ayebi stade wana, comment il faut jouer. Ata biso toye te, Héritier aza gogan, aza na bafanatiques na ye. Sans bana Wenge, sans soutien Wenge, abeti stade ne danse. Bolingaki azala, bolingaki soutien Wenge mpo bino bozwa lidusu ya kodiembela ye mpona Wenge te. Tobona biso botan tolobaki redémarrage, bato batiaki tembe ti. Ah, papa chéri, donc redémarrage wana ezalaki mpo exciter bato tout, mise à jour esalama ya stade. Un musicien prophète, Bill a complexé, mais Bill, c'est complexé. C'est leur complexé te, c'est leur fulaka bato te, c'est leur dit rien que la vérité. Et puis bato oyo nakati maloba te, moto oyo aida yo te ntango ozalaka kokemba, aidaka ne yo te, ayebaka ne mpe yo te. So ntango yo okomi na position moko, okomi na orchestre moko, orchestre wana efuli yo, ntango obebani na motu wana, bozali na orchestre wana, okomi pire, motu wana azala pire, motu azala na orchestre mosusu. T'as pas la tête ou quoi? Bill aza complexé. Sele alobaka vérité, Sele azokumisa Ferre te, azosambela Ferre te. Soka Sele azosambela na église, komona yango Ferre Gola. Mais non, bamakambo Sele oyo afrontaka, Bill azwa avantage ebele na musique puisque Sele yo na Wenge muzika wana, biso tobanda kotala bango na mosika, mpo biso eza nango mpenza nzela na biso te, mpo biso toza kote oyo baadeptes. Mais toyebaka ke Bill azalaka na avantage ebele ke Sele yo, azalaka enfant chéri ya de la forêt. Ah, mais wana faut tuna ye moko. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Hello la famille, je vous salue affectueusement. Je vous souhaite bonne année à tous. Affectueusement, cette émission, nous allons la dédier à la grande dame irlandaise, elle est à Kinshasa, la présidente de toutes les femmes d'Irlande. Donc nous sommes avec elle déjà à Kinshasa. On a festoyé ensemble. Voilà pourquoi, à travers cette émission, chers téléspectateurs, aujourd'hui on va parler de Papa Chéri Bin Adam, Salvatore de la Patria, figure emblématique de la musique congolaise. On va parler de son album Balle de Match qui est déjà disponible dans toutes les plateformes de téléchargement. Voilà pourquoi, affectueusement, je salue Roger Hamel, empreinte digitale qui est scotché, connecté à suivre cette émission. Je vois tonton Didier Max et puis sans oublier tonton Clovis Fimpa. Il y a maman Doris Fimbra, elle aussi elle est scotchée, connectée à suivre cette émission. Je salue aussi affectueusement le boss Gila Fimpa, le patron de Given, qui est scotché, connecté à suivre cette émission. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, à la coutume, on va recevoir l'adepte de Papa Chéri. Lui, on l'appelle Jean Bedel. Il va essayer de décortiquer, il va essayer de parler de l'album Balle de Match parce que ça fait tant d'années que cet album n'était pas encore prédisponible. Aujourd'hui, l'album il est disponible. On va essayer de s'échanger avec Jean Bedel, que je salue. Bonne année, Jean Bedel. Ouais, bonne année à toi aussi, bonne année mon frère, bonne année à la famille. Tokomi 2023. Moi, tokomi 2023. Boni 2023 ebandeli nango ebandi ndeni? Oui, bon, année nyonso ezalaka na basigne. Bane mosusu ezalaka na basigne mosusu ezalaka basigne prémonitoire, basigne précurseur. Bon, année oyo mpena ndenge ebandi, tomona biso basigne précurseur te, hein. Nano emonani te parce que Nzambe akotisi biso na mboka ndenge alakaki o eloko boye esalamaki, basituation catastrophique esalami te. Et puis bon, à part kaka oyo ezalaki na 2022 avant bafête, oyo ekomela bandeko na biso ya Matadi Kibala, po ezalaka nango eza baeffet réel, ezalaka te oyo bapasteur bakóma kokumbela yango bato. O mikolo oyo molimo ezoloba boye, faut tokende boye. Non, eh? Bacadence wana eza baeffet réel. Ok. Jean Bedel, avant tobanda, vous êtes très bien habillé. Oyebi ke naomona sika sika. Namoni na Louis Vuitton, sac, chemise. Ah, oyebi ke 2023 bien. Est-ce que tokoyeba mpe, bon, eza kaka? Non, eza nango. Tokoyeba mpe baprix? Te, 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 te. Yo mambo wana te? Te, bon, eza nango baaccessoire, eza biloko ya mokili. Bon chic, bon genre mpenza. Moni, biso toya baadepte, toyebi moto biso tosalela ye ki adepte. Donc Wenge, c'est du bon chic, bon genre. Bon genre. Donc pour être Wenge, donc c'est comme ça. Vous êtes satisfait de cet album, Balle de match? Ah, tala kaka album tant entendu. Aujourd'hui, chose dite, chose faite, parce que Papa Chéri aloba yango ke voilà, omoni ezalaka te, ozwi zemi, oboti album, ozwi zemi, oboti album. Donc il faut boulot, bato bayoki, baapprécie, balobi ke non, voilà, nga asepeli na nzembo tel. Donc TH ebimaka kala, bayebisaka bango eza motambo ekangi nzoko. Donc veut dire mutu na mutu azalaki na eteni na ye alingaka na nzoto ya nzoko. Oyo nga alingaka partie estomac, okodame estomac. Donc neti album oyo, ozo comprendre, eza mpena pakasa po eza partie nini osepela? Bon, nga 50 ans, 50 ans de vie. Après mes 50 ans de vie, hein? Après mes 50 ans de vie sur cette terre, donc bato ya mawa, curriculum vitae na ngai yango oyo. Soki etouche yo, oyoki motema pasi, edenga. Banzembo yango wana, banzembo eza kaka te nzembo moko boye eye mpo lokola neti tokoma na mokili ya greco banda, parce que epesaka nga mpena colère. Moni, depuis kaka Douk Saga, ivoirien, ntango mosusu bato bayebi ye te, mpo bato bakomobeta miziki wana bayebi na bango ete Douk Saga moto aye na bacoupé décalé na ye, eyambruya bato ti lelo. Mopepe wana ya bacoupé décalé ya Douk Saga eya ntina Congo. Tomoni Papa Chéri, mopepe wana ezwi ye te, mais tomoni mpe mwa asali mpe mwa chanson mwa lokwa neti biberon ya Koffi Olomide, ezoke lokwa neti mwa rap, mais Non, ya bomoni, eloko yaka bien pa Papa Chéri, aka na complexe te, atalaka nzungu ya motu te, akalkulaka vie ya motu te, ye asalaka boulot oyo ye azomona. C'est un vrai chauffeur. So aza na volant, aokumba, ya otala ndenge nzela ezotinda ye: feu rouge, feu rouge, feu vert, feu vert. Arespecte. Eza te ke lokwa mikolo bato bakomokumba, faut penche na volant boye, mpe faut penche na volant boye. Non, donc na musique eza ntango ozobeta ndule, sala makambo oyo oyebi, sala makambo oyo yo osalaka, esalaka oyo babien, esepelisaka bafanatique. Non, et après tout, couleur ya bafanatique na biso baadepte, couleur na biso eza couleur ya bamusique ya pambaka te. Biso oyoki bamusique ya pamba pamba yango mpe? Te, bamusique tolembi, mato ese souffra trop. Yo moko leka kuna, baluka, sala soki zonga te wana te di. Donc musique eza yaka, beta ndula, eyemba nzembo oyo bato bakosepela. Ta banzembo oyo ebinisa bato pendant 20 ans, esila nango succès te. Banzembo eza na album ya TH ti lelo, soki ezobeta, bato batelemaka, osimbi momino, bozobina. Tu vois, nzembo efo etikalaka. Générique ya Papa Chéri, omoni yango, osentir yango ndenge? Somo zebuka. En tout cas, missile, performance na ye. Chef d'état-major Lisimo Gentamicine, olakisi mpena ke bato balongwaka baorchestre bazalaka pressé pour rien. Ocomprendre, bato balongwa longwa baorchestre, basala baorchestre na bango, soit disant ke bakoma bapatron, mpo ebi okozala patron ya entreprise moko, mais boyi ya papa aleki yo. Ocomprendre, ouais, oza patron ya entreprise moko songolo, mais boyi ya papa aleki na yo. Donc bosana. To domestique ya président de la République. Tenaki na bango kaka na sommet po baya suti. Na papote. Ozalaka na yo soki ona na orchestre nanga, batia wana sirere ya Poutine po Papa Chéri na baniveau wana. Donc Gentamicine ane na orchestre ya Papa Chéri, mais yo moto osala orchestre, oleki no ye te. Yo atala kosala orchestre moko boya, yo oleki no Gentamicine te. Oh. Bongo nde. Te. Mais nalobi boye. Parce que eza na bachanson, et puis Papa Chéri abimisi bachanson dansante na ye to mpe album na ye na ntango mpe bachanson, baalbum ebimi, hein. Bato mpe Papa Chéri déjà bato bamesana déjà, bayebi ye, aza figure emblématique de la musique congolaise. Batika temps ebele oyo album ebimaka te, parce que eza na baoyo bamesana déjà kobimisa baalbum, babimisa ye mpe baalbum, hein. Formule 7 ebimaki, Papa Chéri mpe Kombe Kombe mpe ebimi, kote oyo mpe quelque fuite ya Dynastie ebimi, kote oyo mpe donc banzembo ebimi ebele ebele ebele. Sikoyo de yo moko, na ntango tozali, Papa Chéri abimisi, mais eza mpe na banzembo oyo to baalbum oyo ozobeta mpe plus que album ya Balle de Match. Na te so bachanson nini to album nini oyo omoni ezobeta koleka Balle de Match sur terrain? Ebetaka na milieu nini? Po album ebeta na milieu ya bajeune garçon, babana ba 16 ans, ba 17 ans, Balle de Match ekobeta kuna te quand même. Mais oui, un UPI, un branché, moto akokitisa mbati, alati chapeau, akangi élastique mo, bakomi Gucci ya lokuta awa, polo monene, amoni akomi lilo wana, moto abongo ayo abina Balle de Match ndeni, aoyoka nzembo nini na Balle de Match? Ye faka banzembo na bango bétise, bayokaka banzembo na bango, basotise bayembelaka bango kuna, yo kuna pesa yo mpe kuna baluka so ye ndeni. Ozo comprendre? Balle de Match ebeta na milieu ya ba haut cadre ya mboka oyo. Okab na feti mpena boye, o feti anniversaire ya un figure emblématique moko ya mboka oyo tokotanga, parce que to émission totanga bakomba bato te, baza quand même ba haute autorité ya mutu moko boye, ministre moko songolo. Nde tomona bana Malula mpe, omona bafestoyer, omona Papa Chéri mpe, donc wana. Te, bon, wana eza nango soki bana Malula, parce que tant toloba po période na biso, tant totangaka. Bana ya Malula mpe ya ba 1980 wana. Période na biso le totangaka, ezalaka na série biso le totanga ntango babwaki bana Molière, Akhenaton, Bambinière, bana Bambinière, Molière, Akhenaton, bafruit elobaka période wana. Epa vie na biso Koffi Olomide, ntango abwakaka période wana, chik ezalaka boye, place oyo toza, parce que oza Gombe ti. Donc soki towana cité na kolakisa parti Gombe alaka, mpo ntiki alaka boye, ntiki alaka boye ti. Donc ntango ntiki obwaki yango boye, yeba kokutana na bana oyo fruit ekoloba te, ozo comprendre? Donc lelo neti bamalula ezalaki parmi baekole ya badanse renommé et puis répété na mboka oyo deux fois te. En fait, nayebi te soki lokwa baéducation yango, baenseignement yango ekóma nango kobascule pamba pamba. Nayebi te lelo so Malula yango ekóma ndenge nini, mais Malula biso toyebaka deux fois te. So basepeli, bainvité Papa Chéri, asala bango plaisir, babina zebuka ya Balle de Match, bon. Parce que Malula pa l'époque ezalaka mpe na baguerre mpe na bino bana koto na baekole ya koto nde otangi Bambinière, Molière. Te, mais Malula elekaka yango ti eya niveau ya Malula te. Oya baekole privé ti, eya baprivé, bon voilà, Malula mpe ya privé, eza baprivé moko eye après Malula. À l'époque lere tokokola, so otangaka na Malula, so père na bino atangisaka bino na Malula, na quartier baorespecte bino. Bato baolanda émission, so baza na bavrai bana Mobutu, bana CC, po tozosola makambo entre biso na biso bana CC. Ba UPR, omoni émission na Facebook na ozapango mpo ya niveau no te, ozo comprendre? Oyo biso bana CC, oyo biso ba AFDL te, bakadogo te, po bakadogo bango baoyoka bamiziki ya pamba, bakoli lelo, po période wana bazalaka bana ba 15 ans, 14 ans, 12 ans, 9 ans, mais lelo bakoli, c'est tout à fait normal. Mais aujourd'hui biso na biso bana CC toyebi makambo toloba, ozo comprendre? Malula, bana CC, Malula elaka ekole ya danse, osakana te. Bon, après Bambinière eye obima, Bakenaton, Bamolière eyaka sikoyo na mopepe nango wana. Sikoyo biso sikoyo bateti tokenda komibwaka na bala science. De la science. Epa Delix Kasongo, ozo comprendre? Bamasa mosusu baotanga na baelikia awa. Baboboto, babosembo, bakota bafatima na période wana. So obeti tour kote na 12 heures, eyindaka danse. Bana. Gt wana sikoyo nayebaka Papi Tombala azalaka na BMW moko boye à l'époque ya cabriolet, esalaka bato paga ya danse na 24. Soki BMW wana ebimi ba 12 heures, 13 heures, talaka kungulu. David Kongolo Junior Mobutu. Mpo biso bana CC, yo amona CC te, donc zala kuna de là-bas. Qui ont vécu. Là-bas à l'époque akoensa Papi Tombala mpona car na ye, mpona BMW wana. Donc biso bana CCM toyebi bahistoire yango. Soki omoni Zebuka, mpo ebeta bien, mpo bato bakonsoma yango bien, eza bato oyo bayebi déjà koconsommer bonne musique. Ok, donc baconsommateur déjà ya Papa Chéri depuis, faut lelo nde bango nde baconsommer yango. Donc si je comprends très bien, chanson dansante ya JB Mpiana, totya bango même rang na bavieux na biso Josar Nyoka Longo, ndenge abinisa. Biso toza kote na moto amelaka tembo, tembo ya kala. Moto amelaka tembo pene ya kala oyo ya balubumbashi, batembo ya baawa, ayebi véritable goût tembo. Respect. Donc kocompare te na moto aye na mokili ya nkoi na dopel, kocompare ye te, baza différent. Moto aye na nkoi soki na Beaufort so ye ndeni te, baa différent. Po moto amelaka tembo, amelaka Heineken ya kala, eza te oyo ba Heineken na lelo, ba Heineken na kala. Na so oinvite mpena moto, ofandi mpena, otuni omela nini na bino, omela Heineken, motema ebebi yo, po ebike facture, donc poche ozika. Te lokola ba Heineken na balelo. Donc biso toza na époque ya CC mpe Heineken ezalaki. Ah ben oui, ya masanga kala ti. Donc yo do époque wana de omela? Te, non, nga aza alcoolique te. Naza alcoolique te. Bato bamonaka nga Jean Bedel, na moto ya Mimi Orange. Boyebi Mimi Orange? Na moto ya Mimi Orange. Bana lelo batop. Bana lelo batop, bafiesta, banini. Donc biso bavrai consommateur ya baalbum ya bonne, ya ba bonne musique, hein, ya album à Papa Chéri. Donc on est là, biso ba adepte, on est derrière notre album, totindika yango ekende epesa bacontrat mosusu, mpo bacontrat eza nango ebele. Bozela mpe disque d'or epesa mpe. Te, non, tosala so course ya disque d'or te. Tosala musique te mpo tozela disque d'or, non. Soki eatteindre place oyo bato, bachiffre oyo bato balukaka, oyo bamaison de production elukaka mpo epesa baremettre disque d'or, oui. Soki mpe atteindre nango te, donc calcul wana mpe kutu eza nango mpe te. Eza kaka bozela, boza challenge moko te pour ya 5 mois, 6 mois? Non, on fait pas challenge. On fait pas challenge. Papa Chéri, to expliquer ouais. Papa Chéri asalaka te po aimiter mutu to ase comparer na mutu. Y a pas de concurrence. Concurrence eza na boulot, eh? Concurrence moko loyale na boulot. Mais soki tobi tobanda otala sikoyo concurrence na bafanatique, on est différent. Okeseni ezali. Ya danse kutu, yo concert na yo, bato bayaka wana, bato apamba pamba. Stade Martyr, Héritier Watanabe, omonaki yango ndenge? Ouf, abeta ye stade na ye. Nga nazo encourage ye, aza grand mayas garçon na moto asaka na ye te. Abeti Stade de Martyr le 25 décembre, eza ya badate oyo, le 25 décembre na le 1er janvier basala baactivité te, mpo bato bayaka te. Ezalaka bajour oyo bato bafetaka na bana, bato bafetaka en famille. J'espère oyebi ndenge ezalaka partout au monde. Mais lui là, ozenga oyo nakondanaki nga, oh, mais pourquoi pas atiaki date ya le 24? Pour le 24, kini ezalaka na eloko kosala te, kini ezalaka na ébullition, bato tu babougeaka bougeaka. Mais ye atie le 25, mais azwaki bato na ye, bien que mwa mbula eyambruyaki, mais oyo balingaka ye, baspiritus na ye bayaki, bayokaki bonne musique, il a chanté. Donc tu l'encourages? En tout cas, je l'encourage même pas, je l'applaudis. Poko encourager le roi neti nga aza na top, na sommet, nazo encourager moto azoya, donc naza koapplaudir mpena mpo na ye, po aza grand mayas. C'est très bien. Parce que lelo créé ba polémique sur les réseaux sociaux mpona bana Wenge nde bino bosoutenaki ye te. Avant bozalaki koloba, maintenant ekomi jour ya événement, même les adeptes bazalaki te même. Donc mais il a joué. Te, non, soutien, Héritier akos'attendre na soutien moto te. Héritier déjà, il a vécu l'époque, ayebi stade wana comment il faut jouer. Ata biso toye te, Héritier aza gogan, aza na bafanatique na ye, ozo comprendre. Biso esiko toyaki mpe koma susu yo te, ye kutu te, soki bango te nde ye atondisi te te. Sans bana Wenge, sans soutien Wenge, abeti stade ne danse. Bolingaki azala, bolingaki soutien Wenge ya mpo bino bozwa lidusu ya kodiembela ye mpona Wenge te. Tobona biso. Sans Wenge. Sans Wenge, abeti stade ne danse. Baspiritas kaka. Eh. Ok, mais ashko date mosusu lisusu na 2023 oyo torovema alobi aweya. Ebi oye makambo yango nayebisaka yo, papa chéri abetango bo 4 fois, 21 4 fois, grand musicien. So ozalaka danse, beta stade wana ata na année, betango ata 3 fois, otala si réellement bato basoutenaki yo bakoya lisusu. Fally Ipupa mpe ye mpe date apesi mpe mpona année oyo 2023. Ferre Gola mpe le 24 juin 2023 oyo na biso, stade eningani. Botan tolobaki redémarrage, bato batiaki tembe ti. Ah, papa chéri, donc redémarrage wana ezalaki mpo excité bato tout mise à jour esalama ya stade. Un musicien prophète, papa chéri Binadama, moto pamba, l'homme qui a mis l'eau dans croco, El Salvatore de la Patria, papa ya Mamoto, papa Bogar, ozo comprendre? Il a redémarré. Il a redémarré le monde et le monde est aussi redémarré. Yango moni stade ekomi moto nyonso, donc ekomi kaka so tolali, tolamuki boye, rendez-vous stade. Fabregas mpe alobi stade des Martyrs. Tobona biso te, baza bato baza na droit ya kolivrer ba grand concert. Fabregas aza grand musicien na mboka oyo, kosaka nete kote ndule mpena. En tout cas, c'est monsieur, faut respecter. Mais baza na guerre, bana Wenge bango na bango bakomi obunda. Te, wana nde mabe. Bakutani na avion, balekani, ekomi mpena guerre. Te, wana nde sikoyo faux, wana nde sikoyo mpena faux. Yo etanke adepte, sokoyebisa bana ya Wenge, parce que toyebi makambo ya baclan, ndeni clan moko ekomi obunda bango na bango. Po wana sikoyo faux. Faux pourquoi? Parce que bato ya baorchestre mosusu oyo bauti motsopo moko te na bango bazoprofite. Baoprofite sikoyo kodiembela na nsima Fabregas, mpo Fabregas, mpo Héritier aza lokwa mwa force, actuelle force, ozo comprendre? Aza actuelle force, aza garçon moko aza chanceux, abeti de disque na ye na Kisasa oyo ekangi danse oyo asakana te. Fabregas mpe badisque ne mpe banda babeta déjà mwa avant, esimbasimba mpe ya danger. Nga aza na milieu, je suis au milieu du village, nakopesa bango conseil en tant que bavrai Congolais, en tant que Bakinois, bayaya ya banoko, bato basolola danse na mboka oyo. Bakitisa ntango mosusu baranki na so olandi, ce sont des petites histoires. Omona babureau, bana babureau ya bien te, parce que nga mpena so na bureau ya mutu wana, j'espère olongola nga, je serai là pour la vérité, mais du jour au lendemain akoya kopesa nga raison. Ba ah, nalongola mutu oyo, namona ndira azobude nga, aloba bamakambo moko boye, mais nzoka nde ezalaka bavérité mpo ebikisa ye. Oyo nabeta lisolo moko boye en passant, todiscuta na ye, otika vie na nga moko na feti, asala feti, et donc yaki clip, asala clip, vie na nga moko boye, nakotanga nkombo te. Asali clip, clip esili, tokomozonga, fallait akema ntanga moko boye. Ah, mais tenga na changer bilamba ti bata, oui, génération, oui. Oui, prise, faut changer. Nga bi maintenant. Bata oui prise. Bata oui prise. Nga bi maintenant a changer comment? Nga changer te. Nga bi c'est maintenant boye, très bien. Ah, ya solo? Nga se ouais, boye pepele. Tosala débat, nga na ye, abeta volant pour abime na moni, nakokitisa na ngai oyo mpo namoni importance noire te. Ngai si, oh, mais vieux, na place ozokende, na place towuti, eza kaka nde moko. Babilongi oyo tokokuta kuna, tokokuta mpe ta mosusu bango koto oyo, mais ochange bilamba par rapport à quoi? Oza no bien, mais ntango tokomi esika yango, azwi babien na billet ebele, atourne, atalinga, esinga ozali na raison. Ngai se ouais. Soso abeteli. Ouais. Un bon conseiller, zala contre leader na yo, zala contre patron na yo. Un bon conseiller ete kozala lokwa azoba te, neti papa moko boye, nakotanga nkombo te, ye na citoyen maréchal. Maréchal atali mbu, atali likolo, période elanga, atali likolo. Oh, mais londende esali boye, mais namoni lelo mbula ekobeta boye. Citoyen maréchal, ozo comprendre? Mais towana elanga. Bindimba ndimba. Boye citoyen maréchal, namoni esali pena ondire mbula ekobeta. Maréchal abeti ekara, parce que nga aza mwana CC, biso bana époque ya CC. Bana mikolo bacomprendre yango. Te, bango bato ya AFDL, bato ya lelo, bato ya AFDL. Maréchal abeti ekara, moi eleki, journée eleki, tokomi pokwa. Tuni me ben, yo oyebisaki nga mbula ekobeta, ndenge nini mbula ebeti te? Ah, nanga mpe na comprendre bino, oza faux conseil na elanga. Yo ozobaki mbula ekobeta, yo okoki kochange nini na ngai te, idée na ngai te, toza faux conseil. Nasalaki yo attrape. Héritier, Fabrigas, bana bafaux baconseiller, bato ba oui monsieur, bato oza danse. Président. Président prese, olobeli ye bien. Baza bafaux conseiller, baa bafaux porte parole. So bana bavrai balobaka bavérité ke no, botika eloko bosala. So bowelaki mwasi, mwasi wana aza eloko te, mwasi wana jamais akoma album, ani kaka momi adie na ye. So bowelaki mbongo, mbongo wana bolukaka yango déjà. So bowelaki mutu oyo bobwakaka, mutu wana baza na bango ebele. Bon, eloko nini? Bobeta ndule, bozongelaki amitié na bino. Mais Fabrigas mpe so to quelque part bomoto esala ye, atala passé na ye, aintroduisaki Wenge Maison Mère ndenge nini, nani yango ayambaki ye na maboko akofungwama. Tala mpe bolamu koma biso bacongolais, totala bolamu ya motu te. Bolamu mosusu ekoéquilibre na mabe moto asali yo lelo. Ozo comprendre? Oui, moto asali yo mabe, otali mpe te, malgré asali ndenge faux, mais so otali bolamu ne eleki mabe oyo asali. Komona ndenge makambo yango ezokende, Jean Bedel, ekomoke mabe, surtout na Wenge Maison Mère epa JB, makambo bongo eza mpenza te. Maison Mère, komona lisusu Sele na Bill Clinton. Epa JB te, pa Papa Chéri. Pas Papa Chéri, parce que JB, Papa Chéri, différence. Te, JB eza lokola bato, JB Mpiana ozongi na Wenge. Papa Chéri wana otie siko na ndenge mpena, donc makambo idéologie yango ezosengela. Idéologie esengela, ok. Sele na Bill Clinton. Bill a complexé. Mais Bill c'est complexé, Sele a complexé te, Sele afulaka bato te, Sele dit rien que la vérité. Mais Bill c'est complexé, Bill aza complexé. Sele alobaka vérité, Sele azokumisa Ferre te, azosambela Ferre te. Soka Sele azosambela na église, komona yango Ferre Gola. Mais non, il dit rien que la vérité. Te, Bill alobi Sele oyo azalaka. Ebi bato oyo nakato maloba te, moto oyo aida yo te ntango ozalaka na lar, ntango ozalaka okemba, aidaka ne yo te, ayebaka ne mpe yo te. Parce que ntango yo okomi na position moko, okomi na orchestre moko, orchestre wana efuli yo. Ntango obebani na mutu wana, bozali na orchestre wana, okomi pire, mutu wana azala pire, mutu azalaka na orchestre mosusu. T'as pas la tête ou quoi? Orchestre oyo na kala bwaka na. Boza omona, zwa neti exemple lokola leki na biso Bina Fili. Topesi exemple, okoli epa oye pa Fabrigas, abimisi yo, apesi yo makambo, ozwi mpe makambo. Ntango okomi na succès, okomi pire, bato bafutela yo classe te. C'est profond, ça. Ça n'a pas de sens. Ata moto yango asala yo mabe, oui, olongwe non esprit bien, mais ozogarde quand même minimum de respect mpona motu wana. Yoki sikoyo okomi pire ya motu oyo acontribua ni na ketch na yo, ni na équerre, ni na crayon, ni na bic, rien. Vie na yo kuta ayeba même pas. Kaka lokola bokutani nde na avion, bopesani bambote, bolakisani so bamontre, nde mutu na mutu akoma na ye. Lelo okomi esika moko, boza na lare na yo paye. Business class. Yaka nango mpe cher te, business class yaka nango cher te. Mutu moko apeyaka bia 4000 € aza te. Business class yaka nango cher te, yaka nango danger te. Bato wana nde batya na baesprit na bango. Talaka neti kaka taxi, tala neti kaka taxi. Sala eloko, meka expérience oyo, mata na taxi, yesa chauffeur na ofuta nyonso na nsima. Taxi yaka nango 500 francs. So bisika chauffeur na ofuta nyonso na nsima, moto azala liboso pembeni na chauffeur oyo baluka otala. Yango 1500 elata bato na mitu. Business class. Business class, business class. Nga sikoyo na mitunaka, na remarka mingi, bato bakolaka na mbau nde so bakomomata baplace wana nde bapostaka. Mais oyebi ke nde na boye no namona Kabila te, tomona Kabila azo. Kosala selfie na business class. Bon, omoni. Na mitunaka. Te, eza boye, le problème, c'est quoi? Ezalaka nini? Yana baniveau mosusu okomi, oza na baconseiller. Tala nini, lunette ekangami na bouton. Ah, merci. Bavite ezokangama na chache. Donc eza baniveau mosusu okomi conseiller, neti bavie ya ba ex président na biso Joseph Kabila. Vie na ye eza nde mo te na vie na biso bato normal boye. Ata todami matembele, donc matembele ne fo ekenda mwa ndenge moko boye, ozo comprendre. Donc bana na ye, moto akoyeba vie bango bamenaka aza te. Ata so otali mpe Antony, Antony Chis, vie na ye mpe ndenge mpe azomene, père ne mpe olinga te, ozo comprendre. Mais il est libre osala badélire, akosala ne badélire na ye, asalaka badélire na ye. Loka bango bakomi na bango bato ya l'art, bamusicien bakomi bato ya balart, bajeune musicien oyo bazocomprendre su vie te, bakoma bato ya balart, bapeyeka bajet na bango. Tondimaka, batika basomba batike ya so avion eza Sotraz, papa. Batika basomba batike ya Sotraz na ya nini, na ya Kunde Bembe, po ya baSotraz ti batika basomba batike ya Sotraz. Basombaka sikoyo, okende aye mpena boye, asomba espace na aéroport, jet elongwa awa, ekiti kuna, mpo bokutanaka na bato te. Basala mpe banzela na bango ya mabele ya koleka. So bato balekaka likolo, oyo olekaka na se, mpo oyo oza danger. Balingi ozala bato pamba lokola Papa Chéri te. Papa Chéri alakisaka badéjeuner na ye, un petit déj, aolakisa na ye croque monsieur na ye, aolakisa mo croque, aolakisa croque madame na ye, aosala badélire na ye na samsonite. Baodame badi samsonite, aosala badémonstration ya badi, aolakisaka bo nde badi ezokota. Donc nana énergie, so ozwi vrai bolite ya gorge, prison. Bato ebele so bamoni bongo, babi: "Papa Chéri, towana mposa makambo te, towana mposa miziki." Te, wana bafaux, wana baa bavrai te. Bavrai bino. Wana bato base camoufla, balata bamasque ya lokola batieli oyo kamikaze. Moto alati bombe, comme awa bato avant bakota fo balata bleu blanc. Batieli motu moko bon, batieli, balati motu bombe, alati bleu blanc, akoti na camouflage mpo bombe éclaté. Baza bafaux. Ok, tozali koloba mamba Sele yo na Bill Clinton. Bill a complexé, oui. Na ndenge nini? Parce que ye mpe aa mpe na vie na ye, aa mpe te a complexé. Complexe ya nani? Sele yo amonaka makambo. Sele aza moto amonaka de loin, alobaka ne vérité. Bamakambo Sele yo affrontaka, Bill azwa avantage ebele na musique puisque Sele yo na Wenge Muzika na biso, tobanda otala bango na mosika, mpo biso eza nango mpenza nzela na biso te, mpo biso toza kote oyo baadepte. Mais toyebaka ke Bill azalaka na avantage ebele ke Sele yo azalaka enfant chéri ya de la forêt. Ah, mais wana fo tuna ye moko. Na ndenge yo omonelaka. Non, wana kokota te, cuisine interne ya vie na ye, ye moko ayebi, ozo comprendre. Mais na réalité, na vie réelle boye, Sele wana soda mbila combattant, akotaka ligal, akataka blouson, akati ji na danse, amuta forme ya lire alokwa nga, mais ya musique blague te. Ape na noko asololaka o wana mosusu wana etoro ake kota bacomplexe kuna ye te. Bonani Bill? Ah, toro papa kote wana. Wana te, wana te, elobanga ta vie beaucoup ayo te, ayo te. Papa Wemba de son vivant apekisa Tutu Kaluji na Seleo: "Bino bana yo ya mwana yo Serge, Serge ya mwana yo Tutu Kaluji, naza sepela na comportement na wana papa." Mpo baguerre ya forme ekomaki à l'époque. Yoka, Bila asala guerre ya bilamba na motu moko songolo. Ah, bakende kuna di papa Sele aza mbila, aza noko, aza yaya. Ouais, il est pour du vrai. Monsieur Kombe Kombe. Oh, aza solo, aza soda, aza veri. Ayaki aso bakangelaka ye imika, atangaka betango mpo biso mpe tonga toya. Oh, totika baventure wana di jamais Wenge ekota na Quartier Latin, papa, ozo comprendre. Ok, donc nde Bill azo aza trop papa. Fally bongo, bino bolingi bongo te. Wana te, wana alaka ozokotisa avion na zolo, wana te di. Avion na zolo lisusu? Okotisa avion na zolo, avion ekotaka na zolo te, e na dimension ya kokota na zolo te, ozo comprendre. Donc tika Sele wana mbila. Bill alobi ke moto azoreprésente baartiste lelo aza numéro 1, eza Fally. Asala édition na ye, yebisa ye asala édition na ye, asala Ngomo Afrika, eh? Loder Londala akufa ti vena so Londala, eh? Loder, oyebaka Loder ti Londala akufa, eh? Asalaka Ngomo Afrika, asalaka Ngomo Afrika. Serge Kayembe, vieux na biso ya journaliste Serge Kayembe asalaki fête. Ye mpe akosala édition na ye neti nga. Sikoyo année prochaine nazoprépare mpe édition na nga. Asala na édition na ye ya koprimer baartiste premier, deuxième, troisième, quatrième. Jamais tomona un musicien aleka na plateau alobaki le premier na biso un tel. Jamais. Wana olongwe musicien, wana eza rôle ya bafanatique oyo bazotala bino. Biso moto totala bango, biso nde toloba te ye na ye, ye moto aza mwa likolo. Yo so mona cheval azokima na pemi, babeti ye na course, babeti ye na pemi, azokima na course, alobaka te ngai alembi na ngai. Donc cheval oyo numéro 44 moto abimi le premier te, wana faux cheval. Ok, faut changer le cheval, hein. Mais oui, franchement, les premiers aza raté na makambo boya otiela bato. Maison Mère, bato bakocomprendre yango lisusu te. Donc ekomi benda bika, mais apparemment mpe babi bafanatique nde baoloba babi yo olobi ke Celeo aza soda, mais bato bazoloba Celeo aza jaloux ya Fally Ipupa, nde Fally azo évolue, nde Fally. Bakolo jaloux, bakolo jaloux, nkombo wana jaloux eza bato ya AFDL, comprendre? Bato ya AFDL baye na nkombo jaloux. So balobeli yo vérité, obengi moto jaloux. Celeo alobaka ezalaka vérité. Maloba, il dit rien que la vérité. So congolais nde. Yo olati manteau ti olati manteau, otuni madame na nga manteau ekokutenga combien, ayebi so ekosala peu près ba 300 400 euros, tu vois? Vérité. So alobaki no esala 15 euros moyo mpo obi ah momia Jean Bela jaloux, hein, jalouse, hein? Comment koloba na nga nini na ngai ekosala 15 euros? Mare alobi na ye. Alobi vérité. Bon, pourquoi en Congo balingaka bato balingaka balobela bango bavérité te? Balobi oza premier te, bato no basiliki. Nani premier? Premier aza te. Premier na makambo nini? Na miziki nini? Na baexploit nini? Na miziki oyo nde bato baolobela makambo yango lelo ekóma zala na calendrier, baconcert ebele, zala na disque d'or, zala na bavoyage, eza mema orchestre ekwenda vutuka, kasi critérium nango nde ekomi yango wana nde babimisaka baartiste bapremier. C'est bon, yo wana yebisa yo. Tokomoshite. Kozala na calendrier, baconcert ebele eza demande ya bafan na yo mpona album na yo eza na terrain, bato baosenga yango, ozo comprendre? Soki bato mosusu babimisi bimisi baalbum te, baza na bamaki, bazwi batemps na libanda, baperdaka mwa visibilité ya bato bayeba bango nanu te. Mpona bato mosusu, moto mosusu azoyeboka lelo neti frère nango avandi wana, ta mosusu ayebi nga kaka lelo, ozo comprendre? Donc ndenge olataki boye, ntango obimi na re, bato mosusu mpe bamoni yo mpe kaka lelo. Eza na bato bayebi yo déjà banda kala. Donc neti Papa Chéri, ndenge aza wana, bato ya libanda oyo ya kala bayebi na bango Papa Chéri. Parce que UNESCO ndenge areconnaître rumba, c'est grâce aussi ya bachanson mpe ya Papa Chéri mpe. Mpe nde nini so olobi mpe dans seke azocontribue te? Azofaire baartiste baza ebele, yango mpe nalobi. Oui, bango tu baa na kati, ozo comprendre? Bango tu baa na kati. Tout le monde qui fait de la bonne musique fait partie. Siko ntango olobi mpe awa makambo etali baproduction ezalaka demande ya bafanatique, Papa Chéri aza moto mpo abwaka bacontrat ebele, surtout ya bamikili. Siko a album ebimi siko ekozala ndenge nini? Yo tant qu'adepte, qu'est-ce que tu vas proposer, qu'est-ce que tu vas dire? Parce que koya parce que lelo bakoma kotala baproduction ya baorchestre. Siko balle de match ebimi, soki baproduction mpe eza moins, bato mpe bakosalela yango baanalyse, bato ebele bakolobelela yango ke album ebimi, baza na baproduction te, baza na banini ebele. Mais ce que je sache, Papa Chéri eza na bacontrat mosusu aboyaka. Moni biso tona so bacomplexe te, tokomaka baivoirien. Non, biso toza bacomplexe te, tokomaka baivoirien. O Côte d'Ivoire ya pays nanga, non. Mpo obeta danse, ozala na production danse, faut oyeka Côte d'Ivoire? Jamais. Ndenge ozobeta na Congo, abeta na Congo. Ata babengi yo na beat na Palme Beach, beta na Palme Beach. Babengi yo na bao, baza bacontrat wana ti bacontrat yaka bacombien? Elengi kaka bomoni kaka bato babimi, bakei ngulupa, bazongi ngulupa, bazwaka bacombien? So yaka bacontrat danse nde bakendaka, so bazongi boye, bapaye bacar, bakie boye, ntango bazongi, bapaye bacar. Mais to sala analyse, sala statistique, orchestre nini chaque voyage le bakenda, bamusicien to bazonga, bapera bacar, bokeka libanda le bozonga boye, bamoni yo na BMW, oke libanda surtout bozwa, bamoni yo na Toyota, okomi ata donc seke bakómi ata na ba 50 car. So bapeyaka na bango te, seka bacontrat moko boye, yango bambongo moko boye, yango ya danse te. Mais mutu mosusu akobeta ne awa nde Papa Chéri abetaka na ye, abeti na Champagne Bar na ye, bato bamati, babambi balare, bato basepeli, mpe misi azongi mpe boye na palais boye, akonte mpe boye 1000 balles oyo azwi ape olobi, mpe deuxième ndula mpe Toyota na ye. Oyo orisquer bavoyage, okokwea na ebale kuna, okufi mpe ntango mosusu. Jean Bedel, oh. Important. Mais oui, je te dis vrai, franchement. Donc c'est que eza na bacontrat mosusu, Papa Chéri ka ndenge abetaka awa, oh. Bato bazwaki avion, bake mikili, bazongi, bazwi la rumba ya Papa Chéri, babete na baoba te to na nini. Nalobi baorchestre ebele bazokende na bango bapoto, bake, babeti baconcert, babetaka baconcert te. Mopepe ya bacombattant oyo ya mbruya bato, eperturba bato batemps. Fally alongolaki yango nde bomonelaki ti. Nani? Fally. Alongoli nini? Arena ti baboyaki, combattant abundisaki Papa Chéri. Kutu basalaka baréunion, bamusicien ebele, excuse, basalaka salaka baréunion, mais simba te. Mais tocomprena te, mwana mboka Fally, papa jefongami. Nayebi otyanga mosapi na mongongo na sanza, me momi nanga aza warrior, naboyi toswana na palais. Te. Donc toswanaka ne déjà, mpo nga aza vacciné, naza adepte. Otala biso. Naza adepte. Tomona bapapa Chéri bavandisa bacombattant, combattant aboya ti ekóma na niveau pena ya mabe ya kosimba même bamusicien, mais on n'a pas compris mwana mboka Fally. Soki aya mbala moko. Soki El Salvatore de la Patrie ya moto pamba, Papa Chic, Papa Beau, eh? Papa sans complexe, papa oyo asala école, bato bazala soin, ozo comprendre. Soki ye alobaki mpa fanisa ne bato mpe te, abeta yango na agressivité, atya bamoyen na ye. Oyo nati mambo bacombattant. Parce que Fally atya agressivité. Mais eza nango agressivité ti, eza nango agressivité, ya rien qui change. Héritier bamekaka agressivité, mais simbaka te, parce que engelo bawario lelo baza ebele koleka bafanatike ebele ya baorchestre. Non, eza mpona bongo te. So olobi neti makambo ozokende na ngai, ezaka ozokende na ngai neti tokota na bapolémique, ozo comprendre. Eza kaka question ti yo répondre. Est ce que lelo tokoloba mpe ke bawarrior baleki bafanatike ya BCBG? Un warrior wana ozotanga, zwa warrior moko, ozongisa ye boye, yebisa ye na 2001 okota combien de ndule ana ndule akota te. Mais ils viennent d'où? Ils viennent nouveau Cassité. Ah, mais parce qu'on n'a rien à foutre avec eux. So eleni nango ozotanga wana, on n'a rien à foutre, parce que soki ozwi ye, tant totanga moto akotaka musique, akotaka concert, ndule eza okoti, obeti forme, okangi coin na yo te, motala ve beaucoup azopompe bato, oyoki elengi. Maintenant, pourquoi vous acceptez pas le vent nouveau? Te, on en a pas besoin, on en a pas besoin, parce que vent nouveau wana, vent nouveau wana, vent nouveau wana eza vent ya baimpoli, ya baindiscipliné, makambo ebele ya fo ya désordre. Bino moko kutu bato akalaki indiscipline wana, nde bana lelo nde bazongi mpa na bino. Non, omoni vent nouveau ya bato balitutu. Biso toyaka na bon chic, bon genre, bavie moto bakotaka fiti, babandi kotriquer mouvement, ozo comprendre. Ah, bana na bayaka bamanete ya baquartier wana, ozo comprendre. Kasi Wenge mpe boma nani? Kibinda ti. Mais Kibinda. Vent nouveau oyo eyaka, bomonike Kibinda. Kibinda ezalaka force ya Kungulu Sadam Hussein, alingaki aégaler Wenge, ozo comprendre, parce que biso toya bavécu, so du bato, les vécus sont différents, mais nous, moi je suis parmi les vécus à l'époque. Kungulu Sadam Hussein azwaka Kibinda Nkoi na bulke acontre ndenge azwaka El Paris, ndenge mpe angaka abimisa Kibinda Nkoi, bai na système ya molangi na nsima, bazobina. Te, biso tofabrika sikoyo batelecel ya lokuta. Ozwi na telecel, okati antenne, otyango na poche, bobina kitisela ya mata à l'époque, ozo comprendre. Fally aza musicien ya Congo. Congolais. Aza Congolais. Bokomparaka ye, bolukaka te kokomisaka ye neti ye nde, ye nde, ye nde. Ntango mosusu bango mosusu bozoloba na ye. Ezovaloir ye te. C'est-à-dire? Ezosala ye Parce bien que te. Nalalaki interview ya Baivoirien, balobi: ah, Fally mpe na mboka na ye baolinga ye te, bapesa biso ata yeko. Bango babomaka bato ti bapesa bango ye ndeni. Amona mboka aza congolais, bafabriquer artiste ivoirien na bango akoma danser. So todefisi bango ya osala même pas 2 mois, bakotiele poison. Bango babomaka bato, tuyebi te, bango babomaka bato. Toko na colère na neti nga so namoni ivoirien, nakosolise bien te. Bokula akenda monument, akenda likolo na bango, ake na scène. Est-ce que c'était ça? Parce que beaucoup étaient aussi malades. Parce que le docteur lui avait dit de ne pas jouer, que ça là-bas, mouvement ebele te. Mais lui aussi, l'artiste, peut-être. Le docteur avait dit il était malade, mais il Mais faisait des l'artiste lui-même est répétitions. parti. Il faisait des répétitions. Mais Côte d'Ivoire, Mais il était malade. Il jouait déjà des concerts avant ses concerts. Tu vois? Donc, Fally aza parmi bato basala fierté ya mboka oyo. Et puis aujourd'hui, La génération na vous êtes bango. très d'accord que le Warrior, basé belé koleka. Te, non, mambo te, nga nayebi na bawarrior te, nga nayebi na ra Fally. Kasi femme pas a Te, non, Warrior. non, non, Mère non. na biso. Te, naignoraka bango, nayebisaka ye, nga nayebi na ra Fally masa. Donc Fally, musicien ya danger na mboka oyo, Fally aza danger. Te, bafanatike na ye mpe ti bakataka mpe bakotaka mpe Te. Bapeyaka, omoni ndenge mare aza déjà na ba 2000 euros na nzoto. Te. Warrior. Wana bafanatike na ye, Kasi eh, bafanatike na kasi ye. yo kolobi Biso BCBG sikoyo- mpe bokataka bolati Te, mpe nga na nga azolobela na ngai ozomona biso mare bagucci. Te, nga azolobela na ngai biso baadepte. Baversace. Et donc biso baadepte, naosala bato bapromotion awa te, oyo bafanatike ya songolo, bafanatike ya pakala. Nga azolobelaka biso baadepte ya Papa Chéri, parce que biso neti nga aza président ya baadepte ya monde entier. Nga aza vacciné te. Taloba lokwa yo aza te. Nga aza vacciné te, nga aza adepte, président ya baadepte ya monde entier. Secte mpena. Ngai. Gourou de la secte. Ouais, nga aza vacciné te, je suis pour de vrai. Donc toapuyaka makambo na biso mpo tomonaka ke eza makambo ya bien. Mais si Makambo ya aujourd'hui solo. il faut accepter vent nouveau par rapport ya bafanatique oyo olobi da bawarrior te, ebo bagaulois sikoyo? Te, ozo comprendre te, nga naosala bato bapublicité te. Te, toke mosika te. Oh, Tolongoli sikoyo, tolongoli. Bawarrior, Tolongoli. Bagaulois, Tolongoli. soki banani, non. Yoka, tosala boye. Tolongoli nanu yo, totie bino na sommet. Aujourd'hui soki tobi totya bawarrior, baspiritas, bagaulois, bagladiator, batigre, banani lisusu, vent wana, banani oyo ozomona bango baza actif et puis baza ebele, bavillageois, bato nini omona bango ke baza actif mpo na artiste na bango, oyo bazopousse, oyo bazosomba, oyo baza pena, donc tozomona bango? Bazopeye mpo disque série na biso à l'époque ezalaka série musique avant ekufa, mpo musique lelo ekufa. Mpo série musique avant ekufa, ezalaka disque CD 25 $. Mais la science et la technologie évoluent. Lelo toza Évolue, mais lelo sikoyo toévolue te. Toujours évolué. Non, tokomi na bastream, mais stream wana, ça donne combien? Ça coûte combien na musique, na vente? Stream moko evaloir na combien par rapport à ndenge tozongi na science ya kala, technologie ya kala? CD bana otekama 25 $. Quand vous vendez 20 100 000 CD, donc c'est que vous avez récolté de l'argent. Yebisanga sikoyo, 100 000 CD ya 25 $ na 100 000 stream, omoi te? Il faut bokoma na, il faut boteka ba plus d'un million de stream po bo atteindre nombre moko boye. Mais l'artiste gagne combien? L'artiste aussi gagne bapart na ye, ezali bamakambo eza ebele ebele. Bon, sikoyo baartiste oyo baza komifabriquer bango moko nde baolobaki voilà, ye mwa booste, ye mwa Non, je suivi ça na, je crois, France 2 ou quelque chose comme ça. Nde bazali kolobela les artistes aujourd'hui bana ba disque d'or, basala bamakambo oyo baza nango ya bamérite wana nde baosala, c'est parce que eza na baplace oyo bazokendaka, bazosombaka bastream, bamwana tout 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 tout. Donc eza na journaliste mo ya investigation amekaki olandela yango et puis il est venu, mais il avait pas voulu citer les artistes oyo baosomba. Donc voilà, c'est une parenthèse. Mais pour te clôturer, parce qu'il nous reste quelques poussières de secondes pour clôturer notre entretien, s'il faut être vrai aujourd'hui, quels sont les fanatiques aujourd'hui oyo baza actifs pour na leader na bango? Tolongoli JB na Wera. Te, nayebi nanga te. Nga bafana, nga akontrolaka bafanatike wana te, baza banani, baza baactif mpona baleader na bango. Te, un conseil oyo koyebisa par exemple. Te, bon, neti nga conseil na opesa bango, bino baartiste, bino bafanatike oyo bosoutenir baartiste na bino préféré. Bosoutenir bango dans le vrai, bosoutenir bango na bamensonge te, bosoutenir bango na babêtise te, bopesaka baartiste na bino un bon conseil. Donc c'est tout, ozo comprendre? Donc bosoutenir bango dans le vrai, c'est tout. Que bafanatique bozonga na baguerre ndenge elaka kala, babitumba pamba pamba, bozowela eloko ya malonga te, wana yango na sens te. Bosoutenir baartiste na bino oyo basoutenaka Ferre Gola, basoutenir bagaulois, basoutenir Ferre dans les vrais. Oyo basoutenaka Fally Ipupa, basoutenir Fally Ipupa dans les vrais. Oyo basoutenaka ba otangi mwa bavillageois, basoutenir bafanatique na bango na bavrai. Bazala pere mo mpe balobi ke non te, en tout cas biso bafanatique toosepela te, bozokende mabe, biso tosepeli boye. C'est le bafanatique ne te nano te. Ozo comprendre? Mais Kombe Kombe, omoni yango bien? Kombe Kombe. Kombe Kombe. Ya Celeo, générique wana. Non, nayoki nde abimisi générique Kombe Kombe. Kombe Kombe. Non, nayoki te. Bon, Celeo wana azalaka nde makasi na générique, hein. Mpe c'est le seul animateur oyo aozaka mpe koyemba. Bon, générique ya Fally, omoni yango ndeni? Bato ebele babi monotonie. Te, monotonie ndeni? Eza bien, eza nango bien, eza bien na ndenge nango, na ndenge na ye. Monotonie, bato balingaka basala bango eloko ya sika oyo baange na likolo bazobina to ndeni. Eza bien na ndenge nango. Monotonie par rapport à quoi? Et puis la rumba, comment tu as Eza cachet na ye, cachet na ye yango wana, mpona oreconnaître mutu songolo, cachet na ye yango wana. Mpona oreconnaître Maison Mère, cachet nango mpe ezali. Rien que na drum pamba, soki olali, oyebaki drum wana eza ya Maison Mère. Moi te, bamona bato en fait nakokota na badetail ebele te, frère Patrice. Bato balobaki ke o abengaka Kakola, abetela ye, mpo bamonaki bâtiment wana, bacomprendre eza ya Maison Mère. Neti biso mpe, so oyoki ya biso, oyiki mboka moko boye, oyoki zaiko moko boye, oyoki bagu moko boye, babilengi moko boye, ocomprendre ke ya biso yango wana. Donc bato batika basentiment na o kotraite bato na bamonotonie o nini. Bato babengaka, batraitaka bamonotonie. Non, tomoni mutu moko ta ye asali eloko ya sika, biso bato jaka bino bosaka bamonotonie, bakóma bamusicien. Te, si tu fais partie aussi ya bato oyo bazosepela peut-être na baartiste oyo bazoignore neti bawenge te, bato ebele bakomi mpe contre Robino Mundibu, balobi ye akomi plus warrior, akomi koignore Wenge, idem mpe na baabram. Robino Mundibu, Robino Mundibu, il est qui dans cette musique, dans la musique congolaise? C'est un artiste congolais, transfuge du groupe Wenge Musique à Maison Mère. Non, eza makambo na bango, ozo comprendre? Eza ndenge oyo ye amoneli, aza libre asala choix na ye. Soki apréféré te, natuni question, aza nani na musique? Parce que soki aza moto amenaka masse, amenaka bato masse te, abetaka musique nde ana bato baqualité ya bato na ye babinaka musique na ye. Omonaka mpe musique na nde ya Robino Mundibu? Nakalkulaka kutu yango te, nakalkulaka yango mpe te. Yango te natuni yo, aza nani na musique ya Congo? Nakalkulaka kutu yango te. Musique na ye eza na bato na ye, na ndenge na bango, na baoyo mosusu wana yemba lokola Vega to Bivens. Donc bango nani oyo mosusu ayemba lokola voix bamomi bome, type ayembaka lokola neti mwa Gato Bivens. To non, Déplique te. Ah, Déplique anoko nani mosusu wana tiaka suki, akataka mwa pink, nani, Gaz. Gaz Mawete. Bamusique na bango wana nde babetelaka wana, ozo comprendre? Soki asali look na ye, apréféré choix aso na look te, masali choix na ye asoutenir Fally Ipupa. On est tous des Congolais. Nde mo mpe na oyo ya bino ya BCBG akomi parce que Ibrator akutaki pa Fabregas, ye akoma Ibrator Mpiana, mais moto auti na BCBG akomi Mignon Ipupa. Eza choix na ye, papa. Biso toyaka jaloux na moto te, likunya na moto te. Moto apréféré akoma impoli, afinga yo. Papa chéri alobaka neti atalaka nde kaka bato boye, moto pamba, salvatura de la patrie, oleki ye, problème eya te. Mais yo moko, mokolo okutana na ye na couloir, obiki papa chéri yeyo. Donc omoni maloba oyo tolobaka, oloba ngo siko, oparle sikoyo alangue, ozo comprendre? Jean Bedel, on va clôturer notre entretien. Merci pour la disponibilité. Un mot gentil. Bato batali yo, toza né ya sika 2023, et puis quelques salutations. Na bato tout baaccompagnaka yo, bato balingaka yo, taka mare aza na Kine, donc. Te, bon, babiso bato balingaka na bango biso te. Namoni na mokili, conseil ya vrai, olingaka bato balingo te. Soki ozela bato balinga yo, ozala déçu na vie. Pour être fort, c'est Jésus qui est derrière toi. Devant toi, il y a aussi Jésus, c'est tout. Soki moto asepelaka na yo, ça va. Koforce moto alingo te, faut pas. Rien que ta maman qui t'a mis au monde et ton papa. Tant so frère no azojalousie, frère no bobotami ne famille moko, libumu moko, yo mona te kaya boma belle. Ozo comprendre? Kolingaka te bato balingaka yo nde. Bato napesi bato tu mbote. Bato balingaka banani? Balingaka banani? Basi bayebi soki balingaka yo banani. Donc nga, mpo na nga, Nzambe na nga aza derrière nga, aza liboso na nga, et à côté ya ma femme, c'est tout, mes parents, boucle. Point barre. Calculaka bato te. Pesa mère mbote, pesa. Elle est là en face de moi aujourd'hui, elle a accepté. Écoute, ozwi biso à pied levé. Merci pour le cadeau. Mère ayeli ngai, ah, namoi mpenake mère na telefone, makambo alobaki. Temenga devance yango, nalati yango avant yo. Ah te, yo lati moko, mais namoni mpe na ndenge kote oveke mère mwa baplan mpe carré. Bon, ça va, bien, problème eza te. Elle m'a honoré parce qu'à distance, elle nous suivait, tout ça. Parce que ça, là, ta pote ebele, alobi que il va faire ou bien elle va faire, mais asali nete ekomi kaka location, ekomi komo obenge: je suis occupé, je suis en réunion. Ntango amoni mpe ke ekomi mwa trop, bon, chance mpe nga no na déborda déjà na baappel te. Eza na bato mosusu kaka tomonaka, omonaka tili ye da babloka ye. Bon, le problème, c'est quoi? Donc compliqué. Le problème, c'est quoi? Chance biso mpe tokasi na bato ebele te. Bato oyo nayebisaka momi na nga, nayebisaka madame na nga, momi te, mais madame na nga, omoni bato oyo. Te, momi mpe ezaka feeling. Feeling pourtant mosu ya jongo na anglais. Nayebisaka mwasi na nga, omoni bato oyo bakabaka na soni, baza bato ya kokaba te. Eya loka motu mo azokaba, tie bakamera, balanda mpo botala na te bakabelaki Jansi kutu eloko boye ti wana te. Moto akabaka alingaka te bato bayebaka ye akabi. Songo ozwa culture wana, kende mpa bamusulman na islam, omona motu mo asali don ya 3 millions de dollars, mais batangi kombo neti abatami. Abatami dans l'anonymat wana, biloko ya mère na biso Doris Fimpa. Donc quand elle donne. Mais ozo revese déjà wana, ozo revese kotanga ye te. Ye kuta alinga te otangi ye, apesaki yo, yo tanga ye sikoyo na contexte mosusu. Mama Doris Fimpa, napesi ndeko na nga Jansi mayele ya kobwakela yo mpo bato basanukela yo te ke oh, voilà, kabelaka garçon na balare. Danger, kobomisanga mpe ekokotisa keto. Donc vrai, moto akabaka alingaka na ye te ki akaba na miso ya bato, erevese ye. Donc princesse Willa, princesse de Irlande, mwasi ya Jean Bedel, mwasi ya Galiano. Donc mère ndenge olata. Akobenga, tokozwa temps, tokozwa temps. Olakisa monaki ya warrior, akati bapièce. Bon, toswanaka na ye, eyaka nango kaka bongo, ya gu na ye. Olala na warrior. Eza ndenge na ye, nayebise nga aza det. Eske obetelaki, eske omamba kala mambo oyo bino bozala na bamouvancier, bino bozali kokende omona bandule ntina na téléphonis? Mambo wana edaya kufa. Nani babeta kuna? Omoi te ekine. Nalandaki confrère na ngai ayambaki Evoloko Laila. Evoloko abi: ah, lelo bapeti nyonso bazoloba stade, stade. Ah, biso kutu, ngai nde naza boye, ngai nabeta bitumba ale foreman ave banda, ngai nabeta ndule wana. Aexplika ye bato. Ozomona eza na baplace oyo biso tobeta, bapeti mpe babeta te. Baplace oyo mpe bango bakobeta, eza mpe problème. Na biso eloko moko, omoni mokili eza très compliqué. Ozo comprendre? Mokili eza très compliqué. Na place oyo bato bazolinga bamitya, batika bamata bango moko. Ozo comprendre? Napesa exemple moko, eza nango na ndenge ya mabe te, na ndenge ya mabe te. Omoni course, bato tu baka na même ligne to babetaka pa, babandi mbangu, motu moko apusanaka mwa liboso koleka baninga. Bazala bango calme, bazala pressé te. Na suka, premier akoyebana na ye. Nana obimisa premier. Te, mais ye faut ye moko na baforce na ye moko, na mbangu na ye moko. Travailler. Papa Chéri alobaki musique carnet d'adresse wana, barelation bien, ofréquentaka bamilia bien, oza na bato ya bien, osololaka bien. Ozala na vie na yo, osouffrir no te. Yo okendaka ata place moko todama, ata croque monsieur odamaka na yo te, ata croque madame odamaka na yo te. Yo soki olingi bato oyo balingaka moto adamaka na ye bien, baya siko place na yo. Un peu de caviar aussi. Oyebi kuta yango te. Oyebi kutu, mais tonomona na orchestre euti Poto, mais bamosusu amelami na coin moko boye na commune moko, abatami na ye, mais mosusu aye mpena le millionnaire mpena botala tika. Nous, on a vécu, ozo comprendre? Mosusu aye mpena boye le millionnaire, ye cirkis, période ya bacirkis, cirkis aye, akoti cirkis boye na bato na babureau na héritier, premier Poto na ye, otambola dia na 22 personnes na nsima, asala déjà badégâts, asigne Istar. Boyebi azala teti depuis. Moto na tembe. Acréa, tala, ebi bamaster na tout bauta na maison mère, oyo baye génération après baFerre oyo baza na se, faut barespectaka garçon wana po ayamba bango à cœur ouvert. Fabrigas, zala gentil, sola bien na ndeko na yo. Héritier, zala gentil. So osala mpe ndeko no mpe mabe, senga ye baexcuses, bozala, bozonga bomoko. Bafoto na bino ecircule na baréseaux sociaux, bokangami bamontre, bolakisa na avion, bozongela esengo wana. Oyo akobimisa album, abwaki mosusu, papa na héritiana oyo mpa kosala boye, bozonga, botika mambo pambana na sens moko te. Bakomisaka moko chef de l'État te mpo ye azoloba makambo ya bien na TV, non. Ok, merci, merci Jean Bedel. On est à la fin. Roger Ngandalobe na peso mbote et puis Blanchard Mosaka BCBG, vraiment bayebisi yanga, babi yebisa ye bato bakomaki osenga numéro na yo, babi ah, soki otali na bacommentaire, parce que otalaka trop te, bato ebele bazalaka so bamoni, bamitunaka: il vient d'où, ce gars? Il vient du ciel ou comment? Comment ça fait na BCBG bato boye bamonanaka te? Tu viens, tu apparais et puis Te, adepte akomonanaka te, adepte akotravaille mpona orchestre te, adepte atravaillaka mpona intérêt ya chef spirituel na ye po azosoutenir. Moi nti na Église catholique, bamoine bapriaka mpona église, force ya église eza bamoine, ozo comprendre? Sango bayebi ke papa ali. Papa azali, donc biso toko neti nga. Bayebi ke papa azali. Ke non, nakomosala na BCBG, non te, donc naka. Te, mais courage oyo banda BCBG, banda bato baleka na bango, baloba ya yo sikoyo, tu sens vraiment la vérité, le courage, cet enthousiasme, et puis bato soki bamoni yo, bato bao répondre positivement, même na bacommentaire. En fait, il y a trop de wow na bacommentaire. En tout cas, Nzambe apambola bango lokwa bareconnaître nga ke nazo Baopostako mpe na bapage na bango. Namona Roger ML Empreinte Digitale, ye mpe apostaki yo dans l'œil de Papa Chéri, l'œil de Salvatore, donc. Roger ML, Nzambe apambola yo, ndeko na yo Jean Bedel ye yo, tozalaka biso nyonso. Bajola Subatu. Kosoutenir kaka Papa Chéri, tozala na mpona bonne cause, mpona bonne cause. Papa Chéri, El Salvatore de la Patria, moto pamba. Donc bato moko bobanga bameka, natuna ye garçon moko. Ah, émission comme na suka na répondre ye. Betaka vite fait. Natuna ye garçon moko, JB baYohji azolata kutu, balobi eza ya lokutanga. Bemoni bato tu baka na Paris oyo baolata baYohji, Papa Chéri aleki na bapère, aleki na bango, bateka bamapango mpo batinda bango Poto na lar, aleki na bango moko na lar, aleki bato tu oyo bango bayebi na lar. Alata eloko ya lokuta, motu moko ake Poto na 2007, lelo tokomi na 2022, so ake azwi courage ya paye pièce ya Yohji na légal. Parce que Papa Chéri mutando ake Poto depuis 89, ozo comprendre? Donc Wenge bando 91, 90, 91, donc première pièce Papa Chéri abeta ya Yamamoto na clip ya Mololo Safari ya Yohji. Donc moto ana lar ndenge wana alata pièce ya lokuta, parce que yo moto ozanga lar, olati pièce originale, est-ce que ta tête fonctionne? Ça va pas avec ta tête. Natuna esi, ça va pas avec ta tête, ozo comprendre? Merci. Donc bandeko na biso tu, Blanchard Mosaka, sala boulot na yo comme ndenge ezosengela. Roger Ngandu, porte parole, patron, yo kutu tosolaki no déjà, nayebisaka okee na politique. Donc sala sikoyo, tika relève, yo kee na politique mpo lobi mpe bato mosusu mpe baya mpe boye tovote yo député provincial ya kote kuna, kota baRoger nini te, ya moto nani ya. Te, kote oyo Lemba, bato ya Ah, Lemba. Lemba eza kote nini? District nini? District ya ezala Moamba. Moamba. Ouais, Moamba. Donc Roger Ngandu, tokovote yo député provincial. Aza na AVC so nini, parti ya Gentini. ACP. ACP. Tosolaka na ye, tosolaka na ye. C'est bon, c'est un plaisir de recevoir cet adepte de Papa Chéri, Bin Adam Salvatore de la Patria. Je rappelle à tout le monde que l'album Balle de Match est déjà disponible dans toutes les plateformes de téléchargement. Allez-y, en procurez-vous. C'est très important. C'est une manière de Quel soutenir, français, les yeux, en procurez-vous. Ouais, c'est Ah, une manière de moi, complet. Donc, voilà. Complete nga quoi. Oui, ah, ezo collégien te, ezotambola donc. Olakisi na olataka culotte, bakoma a Far West. On se voit prochainement. Abonnez-vous sur Congo Esengo officiel plus télévision, c'est important. Merci. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop.